Ne traitons pas sur base émotive. Moi, ce que je préfère, soignons la forme. Je veux vous dire une chose. Le canard applaudissait quand il a vu la poule dans la casserole. Le canard était en train d'applaudir parce que la poule, on l'a mis dans la casserole. Mais le canard a oublié qu'après la poule, ça sera son tour. Et pouvoir Ezako Sakanate. Pouvoir Ezako Pesa. Pouvoir Ezako Somo. Donc, ce qui au moni très bien que. Et Malobayo yo zoko bimisa. Malobayo zoko lobeke. Yo kopeso na ba erreur. Yo kopeso ba problème. Ndeko nangai. Kolobelamo na Congo te. Bima libanda. Après oya koloba. Parce que bino moko bozo mona siko yawa. Ba opposant moyen ba sakambalo ba ezalite. Ce qui au lobby likambo moko contre gouvernement. Contre pouvoir. Yeba bien que. Bako kangayo. Et kokanga na yo eza kokanga oya boye batnyoso ba monite ba kokbaya ba il faut ba oya ko enlever yo ba enlever yo batnyoso ba komi ko lukaluka yo et soki oza wapi mende to boye ke malere comme la yo lokole comme la kinde ko na biso et comment il s'appelle encore kobona ye ko ya de konan na biso ya zalaka ministre kombo na yeko ya tuboyo ya kotika bana na yo tuboyo ya kotika mwasi na yo tuboyo ya kotika famille na yo na pasi te tozana no besoin na bino mais so ki, voilà merci mingi de konanga yi okende okenda tiki mwasi na bana okende. Je crois que Azalaki n'a pas cinquantaine, je crois. Azalaki, moi, n'a pas le mot qu'on a dans la cinquantaine. Ayeko kendatiki, moi, si n'a yena bana. Mais il faut faire beaucoup de prudent. Il faut être très, très prudent. Ce qui au moins très bien que Malobayo lingi yo o critiqué. Malobayo lingi yo lo bamakambo contre Félix. Baninga nangai bossa de façon que yaka kolobelango libanda. Toboyi otika bana, toboyi otika famille, toboyi otika parce que ces gens-là ne blaguent pas. Hein? Bazan ko blague te. Non. Talande ngani ni batu bakomi ko kima kima. Ba Frank Diono ba kima. Batu ba. Tata papa Molière, a outi chance papa Molière. Chance, il y a dernière minute. Chéribin Okende. Voilà. Chéribin Okende Zaki, 61 ans. Moi, na mouke, atiki moi sina, 61 ans. Babomie le kola babomaka soso. Batona bazana mawate, 61 ans, chéribin, député, ministre, asala moussala, tout ça. Mais, aye ko kufa liwane ti soso moko boye après ba bwaki na balabala ba tola bazana mawate bande ko nanga ba opposant ye ba très bien que soki olengi ko sala di kambo ye bi très bien que ba tutozana bango bazaba ba tu mawate lelo sa fois za wapi to ebite soka kobika to ebite soki ba kotika ye le ko na biso yo comment na yinan qui comment on a écouté? Pas de konangai. Na quoi insister mingi. Boya kotika bana te bande konanga ba opposant. Voilà, merci mingi de konangai Ali. Mbote pa yo zali de konanga Ali. Mbote pa yo zali de konanga. Cette qui connaît les lois, tu évites, tu comme comment la moisson aille, comme il colobe dans la télé, asa coller dans la télévision. Ati qui base, banami balé, banami kena noa, moi n'attends mon nana pour qu'ils se disent ça. Baninga nanga, ba opposant, pouvoir tous en angoisa, pouvoir y a somo, pouvoir y a ezanga mawa. Vraiment, ce qui t'as l'année bateau basa kokufala, t'as l'année bateau Congo mobile bateau basa kokufala, le colobe ba puku.
na goma ba kundi batu so ki descend et na kisa sa kutu le ti lelo ba bamusu bazoko lobeza 3000 bamusu bazoko lobeza 5000 bamusu bazoko lobeza 1000 donc effectif ya solo ya batu bakufi tant ti siko na ba yebya ngote ba oyo baza ba oyo ba kimi ba pesi nombre te ba oyo ba kufi ba pesi nombre exact te donc veut dire que pouvoir tout ça na pouvoir moko oyo bomoto ezalite tout ça na pouvoir moko bomoto ya moto imani imanisme ezalite mutu c'est rien talan de koyo comment il s'appelle policier alandi mutu ti na per na kati ya permanence abomeli mutu na kati ya permanence oh masasi oyo awa na ba poto oyo to vandi oyo po policier abeta yo masasi akobeta yo masasi ke soki ce policier amoni ke il se trouve dans une situation dangereuse policier akobeta yo masasi soki amoni yo pe obimisi bunduki obimisi mbeli obimisi arme moko boye à ce moment là policier akomi défendre. Mais bandeko yo bakufi na permanence ya Fayulu balobi ke akimi azako kota na permanence na bango bakuti na permanence na bango bakuti kuna ba forcer porte bakuti babeti masasi. Mais muto azana mundo kite muto azana mbelite maboko pamba oyebi ke ata na tango ya bakoboye bazalaka na loa moko balobike oko beta mutu masasi na mukongote loa moko ezalaka mutu soki aset atio mukongo oko beta mutu masasi na mukongote no beta mutu masasi en face soki omoni ke mutu ana za na arme mutu ana zali c'est ça kasi oyo masasi bakoboko toyoki ke babeti mutu mususu masasi na kati ya prison. Mais mutu aza na prison veut dire asa kangami aza na arme te aza na ndeko te yo soda oko kengela ba prisonnier mais siko prisonnier babomi prisonnier hier lelo prisonnier aza na mundu kite prisonnier aza na nini te donc babeti prisonnier masasi toyebite soki po na nini tobetite soki po toyebite situation eza très grave nako senga na bandeko na nga ba opposant bozala na mayele ndenge moko na lokola Jean-Claude Vwemba Kimi voilà tozomona Jean-Claude Vwemba aza na bomoi mwasi na ye akokomona ye bana na ye akokomona ye tomoni soko tata mosusu oyo nani oyo Akimi Butubutu papa Molière Akimi Butubutu akati ngambo tomoni sukuta donc veut dire que il faut pas se laisser comme ça que oh ola ki seke yo oza opposant ya obanga katé té bako okufat bako boma yo bako boma yo donc veut dire bande konanga ba oyo bazana katia opposition ba oyo bazana donc veut dire il faut pas blaguer okokende okokufa Oko kufa. Bana na yo bazana na posa na yo, mwasi na yo bazana na posa na yo, donc veut dire que opposition ce que moni que situation est bien te. Yaka ko sale la opposition ni banda. Po bana na yo ba mona kayo, mwasi na yo pe amona kayo. Oya ko tika bana ba orphelin. Oya soko okufi combat pe to zangi yo combat pe au continuer te mais tant aux ana bomoi aux ali ko continuer combat na yo ke oya ko kufa parce que soko kufi esili bande ko nanga boza la angele boza batu moko ya mayele muntu asimbi minduki babunda batu na kambula na yete muntu asimbi minduki okoko bunda na muntu azana minduki te okoyeko bunda muntu azana minduki te
Yo na maboko pamba, muntu asimbi minduki, yo lingyo bunda na ye. Eske okolonga? Okolonga te. Do yangwana ako senga na bandeko na ngayi ba opposant, en tout cas, bo blague na vie te. Ezate ke okufa apre okozonga lisusu te. Ezate ke soko okufi, apre 10 ans, 15 ans, 20 ans, 30 ans, okozonga lisusu na mokili te. Soko okufi esili pe, esili pe, esili, esili. Et si l'IPE, ma camboya, que t'as moyen, soit voya, bah, tu vas coller mon cas. Qui vous a dit ça? Nanyo, y'a beaucoup de moni. Nanyo, y'a ça, que, à Koufaki, à Kéye, soyez, à Bakouta, na Yé, Soukouna, y'a bise, que non, non. Vanda, nanyo, awa, mon colongan, à Kozom, yo, au Kolamouk. Té! Au Koufi, et si l'IPE, au Kozonga, kate, et si l'IPE, et si l'IPE, et si l'IPE. Donc, y'a que ça, la combat, les sous-néni. Donc combat, il faut se protéger. Exactement que aux autres le babilobele la kata qui s'est saka aboyé. Il y a très bien que au kokende. Les lois banquettes n'ont sur salama salama tout ça dans chéribin. Ma réponse est alité. Et tika la n'angoka peka aboyé. Mais non. Mais non. Aux alliés opposants, on monite très bien que situation, ils a bien été. Bimana no libanda. Vous voyez très bien que Batunion soit le lobe, bazana pouvoir. Bazaki na opposition, bazaki bakimi libanda, après bayeko zong. Il faut qu'on s'en aille kenge, il faut qu'on s'en aille mayele, il faut qu'on s'en aille. Bon, ouais, il faut pas qu'on tire. Oh, le bâtiment, on a un dingue aux autres dans la télévision, et dans la Kinshasa, que y'a aux Rambo. Oko kende. Pouvoir les arts au sacarate, pouvoir tous en anglais, pouvoir moko. T'as la bâtiment, ça, koufa. Bah, ouais, bazar au Kamabiso, et ça, la bango, t'as tchouté. Est-ce que vous souvenez qu'à attaquer, moi, condoléances? Est-ce que vous souvenez que attaque, comment on appelle ça, drapeau en berne? Jamais. Donc il faut vraiment que vous botika, n'azo ko senga na ba oyo bazako sala ba émission na kata Kinshasa, ya ko critiquer Félix, ya ko critiquer gouvernement. Bandeko bokotika bana, bokotika bana. Donc, les lots safo à Zawapi. Les lots Moukebaï à Zawapi. Les lots Jean-Marc à Zawapi. Les lots François Yéona Kima. Jean-Claude Vouemba Kima. Nao Moussousso. Bazaye Belé. Voilà. L'homme prudent voit le mal de loin. L'homme prudent voit le mal de loin. Côté le Maliboso, ya Moutouazana Mindou qui t'est. Il faut que bimana numboka ko ganga ganga mukolo batwana ba kolongo la pouvoir ou bien mutwana parce que de toute façon les loyo et secours nyo sur ba congolais ezala maboko ananga ba congolais nyo sur baza comme on a très bien que non moyen musu ezali soko marche ba ko beta bino masasi boko kufa lokola ba puku. Marche ko simbate parce que soki bomeyo ko mimali banda yebate masasi ekolela yebate ba bokukufa lokola ba puku. Et alors zala yekenge soki papa Molière afanda kana Kinshasa mbe hero ya za soki bakangeli ye soki wapi na ba age na ye na situation ya santé na ye aliyale muso akatan aliyale muso akufa mais zamba za monene yepe aji ba précaution akimi butu akati ngambo ya braza butu chance na ye chance ya Molière ezali un ami muntu na ye moko asala kana na aner tango balobi très bien que non sikoya wa lelonde to kokanga ye. Bah, si, bah, bon, ça qui très bien que non. Molière, le lona boutou. Chance, na yende mouto, ya sa, kana aner, a bengi, a lobi, que,
papa, ce qui est lié au bombana ou bien au kima, kima, parce que les londes butu au kubunga lelo. Ou bien ce qui est bongi lelo, ce qui va koya kozoyo wapi nanzela, ce qui wapi, yebate au kei. Et ce qui monte en aïe, mais ça comme Molière, n'est-ce pas? Ah, mais lelo papa Molière, lemba lemba, tu es bien ici, il y a 15 à la tête. Donc, c'est pour vous dire très bien que Nambalo, yo, Bato, yo, Bazaka, dans l'opposition, Bossala de façon que, ou bien Bokangi Mounoko, ou bien Bobimi Libanda. Situation, ils a bien été. Ça fait Akei, Moukebaya Akei, Jean-Marc Akei, François Beya Akei, Bazaye Bele. Bazaye Bele, Bawo, Bazo, Kima Kima. Bahoué bah qui connaît pas Nanga Bebo. Bon qu'ils a bien été, situation ils a très grave. Bon ça des banana bino bazana on a besoin na bino. Banana bino bazana on a besoin na bino. Basi na bino bazana on a besoin na bino. Alors ce bolin ko sala opposition, bolin ko loba matambo bo ebi tribe ko sala bino mabe, il faut bokima. Bon ça fa mi ko ça fouye mo ko ayeba ki tribe ke babandai ko lokaye depuis kala po bakanga. Ça vous les savez? Ça fait, il y a pas qui traite que bazo lukaye bakangaye. Il fallait déjà avoir ma précaution sur ko kima sur ko sa nini mais la kima qui depuis kala. Dans la lelo. Donc, mes chers amis, il faut pas ko blaguete. Monto asui asimbi minduki. Ba sakana kana yete. Muntu asimbi minduki basakana kana yete. Oyebi ke oza opposant. Kozala na opposition ekeseni. Tala ndenge tozala ki na tango ya kabila. Na tango ya kabila tozala ki kofika kabila. Bato ebele kofinga kabila ebele ebele bafaina baona kishasa. Na tango ya kabila. Kofinga kosala boye ko Kofinga, kosala boye, kosala boye na boye, kosala boye na boye. Mais, bah opposant, bazalaki na kata Kinshasa. Bah opposant, bazalaki kotambola. Mais na moi, elle est le thé. Na moi, elle est le thé. Il faut kosala angele. Il faut kosala, kosala na e kenge bande konangaye. Bozala na e kenge. Bota. Soki ozako. Opposant na kati ya Kinshasa. Bande konangai bosa la mwa ekenge. Parce que pouvoir eza na mawate. Pouvoir eza ko sakanate. Soki olobili kambo oza opposant, olobili kambo moko ya mabe ya Félix, otongi gouvernement, otongi nde, yeba trebe ke bako anleve yo boutou boutou, zala nzambe, zala na nzambe na yo, soki batika yo pe oza na bomoi. Sinon, tu, bah, que le côté, le côté, le côté qui chérit bien. Ces gens-là ne s'amusent pas. Ces gens-là ne blaguent pas. Bah, côté de l'eau, bah, force du progrès. Il y a bah, qui est au lit, moi. Bah, t'as la n'est pas ça, là, qui, de quoi, yo, oui, à Zana, vous en battez. Nani, comme on a écouté. Tala ndenge ni bana wana ndenge basakana kina tatawo mbimba wana. Bana mike kabo bakomi bakomi kolobisa tatawo mbimba makambo moko ya pamba pamba nani oyo comment il s'appelle encore? Diongo, merci ndeko nangai. Tala Diongo wana tatawo mbimba sala politique depuis datango ya Mobutu. Me bana wana basimbi tatawo wana bakomi kobilisa tatawo wana. Loba boye. Loba boye, efuka mawa, loba boye, bana wan. Mais, je vais vous dire une chose, bande konangaye. Soki Félix était avec 3 ans. Soki Félix pouvoir na e sili, a représailles, Congo et kokoma. Parce que ba revanche yo e kosala manakati ya Congo.
Ce qui n'anga les lo n'anga koti par force boum. Le bakara ba ba batu bakima mais ba oyo ba koti kala na Congo revanche moko représailles moko ko sala na Congo si tu bande ko na biso ba luba le bakara ba oyo baza ko bimisa mitu te mais ba oyo ba bimisa mitu ba oyo baza iko le bate bukelenga mbwetu. Bawoye bazaye ikolo bate muntu asakanate. Bawoye bazaye. En tout cas, représailles moko eko salama na Congo. Nettoy. Oye babenga ka nettoyage. Bande konangai. Toko vivre. Nzamba pesa biso mwa. Mwa nguya. Mwa santé. Ce qui kaka mandat, y a Félix Cécile. Le baka ka mouto y a kokoma, azala mouto y a IDPS, azala mouto y a bazala ki na Félix, a sali continuité. Ah voilà. Donc, ce qui est que mon tout moussous a vu pouvoir, mon tout moussous, oyo, azana kanda na batu ya Félix, ye batu bako sauté. Bon, moni batu bazoko tango na kisasa wana. Oye bazako ko kanga batu. Oye bazako binisa batu. Oye bazako sala. Batu nyon soana, basi ba yebani déjà. Zamba pe si biso nguya. Zamba pe si biso makasi. Dans 3 ans. Bamboule, bamboule, eza bamboule, eza la kakalate. Bamboule, komi ko kende neti mai. Tolali, tolamo ki toyoki, oh, bon ane, bon ane. Tolali, tolamoki toyoki, oh, Noël, Noël. 3 ans, eza lobby. 3 ans, eza lobby. Trois ans, eza lobby. Bato, ba finga, bato, ba zimbo ke komi, ko finga batu. Nanu to ata tango wa mobutu tozalaka tumonaka ba kongole bazo finga na boyete. Non non. Tango wa mobutu tumonaki ba kongole bazo finga na te. Mais tango ya Joseph tumonike oui en tout cas il dépasse ba fika kabato. Même na tango ba se ba komi na pouvoir, il faut voir comment est-ce que ces gens-là ba ko finga bato. Oh là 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 là. Bazo finga bato ka na bilamba. Bazouf, en tout cas, bande konangai, liboso wa toza ko kende, zamba pe se bisou nan bo bomoyi, poto vivre situation, ba situation yo, après Félix. Na lingina mona bato bazo ko kanga batu siko yao, na lingina mona bato bazo ko ganga siko, parce que, un exemple, nanda soki a koti na Congo lelo yo, boko monaka, et ba ministre le susuté boko mona batu asika et je ne crois pas que mon tolokola kamere ba a koza le susu na fonction na kati ya Congo. Je ne crois pas que mon tolokola bemba koza na fonction na kati ya Congo. Na je ne crois pas que mon tolokola tata oyo comme on a oyo azalaka président ya Sénat a koza juste na fonction. Donc veut dire koza la batu asika. Mais ce qui va toi sika on a baillé. Bakanisi ke batu oyo nde batu banyoko la kabiso. Bato ba banda ko kanga batu pamba. Bato bazala ki ko boma batu pamba. Zoi ide ke ba Jean-Claude Vemba bazonga. Ba oyo tata oyo nani comment il s'appelle encore? Ba jamais. Merci mingende konanga. Jean-Claude azonga na kisasa. E nani oyo tata oyo azapena Belgique siko yao. Donc, batu nyoso bakimi, Frank Diongo, en tout cas, mon cher ami, Thierry, Tony, pardon. Tony, vraiment, merci, mingi, pa yozali, nkolo zahana yo. Frank Diongo a zonga. Jean-Claude Vemba a zonga. Batu nyoso a naba zonga, siko yo, représailles, siko revanche. C'est quoi revanche?
oyo toko vivre. Nanga sikoyo akomi sikoyo akomi mokonzi sikoyo akomi koluka sikoyo batoyo basala kaye mabe. Oyebi ke mapango nyonso ya mapango nyonso ya nanga Félix abotoli nyonso mbongo abotoli biloko nyonso ba ferme ba minere ba ndaku nyonso ya nanga abotola. Mais vous vous imaginez nanga akota par force. Mais Félix a kozala te bande konaye ba kozala te ba bukale ngambo etu ba kozala te. Bon tapoter bande konanga bazana likolo bazana na TikTok vraiment bon tapoter vraiment baninga na ngai bakata video te tozola makama mutuya. Bande konanga bande konanga bazana YouTube meme ka kosala bande konanga bazaka na Facebook parce que tozoko le 3. Merci mingi ndeko na ngai Tony. Bande konanga Congo ekosokwama. Congo ekosokwama. Omoni ba miyibi bazo yiba ba million. Ba miyibi bazo koyiba ba million ba kazadi won ba kazadi boko mona bango lesusute. Nanga koti kazadi afali na kata Congo. Mais jamais. Nanga koti boye mon la ministre ba zo koyiba ba million ba vandi. Mais non. Congo est kosokoma na ndenge moko akosaka na te bande ko kanga. C'est ça notre souhait. Tala ndenge nini mboka ekomi Congo lo kabakata ya mboka lokola Congo ezangi avion. Kabakata ya mboka lokola Congo ezangi avion. Ezangi train. Ezangi zela. Ezangi bus. Mais yoka bango bazozo. Ba million. Oya 10 millions a kenango. Oya 10 millions. Donc mboka ya bango. Ya batata na bango. Oya 10 millions a kei. Oya 10 millions a kei. Oya 10 millions a kei. Mes chers amis. Bon sale la kata mboka. Bosale la kata mboka, ata boyibi, mais bosale la kata mboka, ata mwa mouke. Siko comme système ya terreur, ko bangi sabato. So ki olobi ba kangiyo, ba yeko enleve yo boutou. Lokola ba yibou. So ki olobi ni kambo, yeba ke na boutou, ko la la te, il faut ba yeko enleve yo. So ki olobi ni kambo, mon contre Félix, yeba ke boutou, et ko ya ba ko enleve yo. Yaman azo ko senga na bande konanga ba opposant. Tango boza koleka na ba na kati ya Congo boza koleka na ba télévision boza la ka boza na mayele parce qu'on a encore besoin de vous. Ba enlèvement est comme na kati ya Congo ceux qui osaka ka opposant yeba très bien que mutu mobimba baza koluka yo papa Molière Abiki. Ce qui m'a zoakaye mbele, tout ébite. Na age na ye azanango, balinga kofani seye ce qui wapi mbele mbala moko ba maladi eko la muka, ba nini tout ça. Mais zamba za mounen, moutou moko na katia aner, moutou aeko ebisaye, kima bazo lukayo. Moutou moko na katia aner. Nzambe za munene. Kima bazo lukayo. Bako yako zoyo lele na butu. Papa Molière bakati. Butu. Kuna na kinsuka kuna na kinsuka. Nde sike bakate liye na bwatu. Butu. Akati mikili. Butu. Akati mikili. Bande konanga situation est très grave. Mais on toko vivre. Toko vivre histoire. To sambela nzamba pesibiso kolongono na nzoto.
nzamba pese biso mwa mikolo na kati to mona ndenge ni mboka Congo ekozala na tango manda ya Félix Ekosile. Lelo yo Congo to tikali na Congo eza ndambo. Congo bakata yango. Congo etikala ndambo, Congo ezaka sumo bimba ndenge ezalaka te. Parti oyo nanga sa okipe eza munene moko na Congo Brazzaville. Plus que Congo Brazzaville. Eza munene moko na Tanzanie, munene moko na Kenya. Parti o nanga sa zui eleki munene ya Rwanda. Parti o nanga sa zui eleki Belgique na munene. Bande kona ngai. Congo se tikali ndambo za sumu mbimba ndenge za lakate. Lelo ba komi ko benga Congo ko ba ko oyoki batu bazola bako no est. Congo komba to komi na Congo ya est. Congo ya est za lakate biso za na République démocratique du Congo. Mais lelo na Kinshasa gouvernement soko gouvernement zolo ba makamoko à l'est. À l'est, mais est-ce que c'est un pays, Moussou Souté? Est-ce que c'est un Congo? Est-ce que c'est un Congo? Est-ce que c'est un Boka Moussou Souté? Mais le lieu comme il y a, non? Est, est c'est un Congo? Mais le lieu, mon ennemi est Oyo. Nanga sa zui 147 territoires. Donc, azui munene ya koleka Rwanda. Azui munene ya koleka Congo Brazzaville. Azui munene ya koleka Kenya. Donc, ils ont mawa mingi. Mais il faut moi na combien de bambongo oyo oyo ki bande kwa na bazako zwa. Ce qui est la kata ba 300 000, ba 400 000, ba... non, ce sont des millions. Ce sont des millions. Hier, tu bandais qu'on soit dans des commissions. Eh, batuti, ba Congolais n'est pas banda ka batuti. Congolais azo banda tuti. Non. C'est pas, mais batuti baza 5 millions. Congolais ako banda tuti. Souka yuki tuti. Eh, yuki. Nanga zo koya na batuti. Nanga zo koya na batuti. Ba Congolais n'est pas banda ka batuti. Ko banda chef de l'État. Souka yuki tuti. Batuti, ba Congolais ba kolenga, ba Congolais ba kobanga, pona batuti. Non, c'est pas possible. Hein? Mais ba Congolais, tala ka nombre ya ba Congolais. Siko tala nombre ya batuti. Parce que ba Rwandais wana, bolongola ba Hutu. Ba Hutu, bazana makambo yote. Batu bazana makambo za batuti. Mais kasi tala ka nombre ya ba Congolais. Après, tala siko nombre ya batuti. Kasi tala ndenge, na mo Kongola alala kana kombo ya tuti, ala moki na kombo ya tuti. Ndenge ba banga ka batuti ba Kongolais. Mais ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Na fanda kanga moko boye na fandi ti na lobi, mais ah. Kobanda chef de l'État atambo li monde mobimba. Aza koleleka na kombo ya Kagame. Kombo ya Kagame. Monde mobimba, li solo a kolela partout. Mais toye kolandi se boye, ba tuti baza soki 5 millions. Ba kokani ata na nombre ya kisasa te. Parce que kisasa soko basale recensement ya solo, na kati ya kisasa. Soko basale recensement ya solo, je crois, to si to keyele mousse ba 50 000. 50 millions. Qui chasse vos okomuna wana, et kende ba malouku, et komi ko tout anana ki kuit. Qui chasse keiti, et komi ko tout anana, na matagi.
Kisasa wana. Batu ba kombina ndenge moko ya c'est partout par batu ba batongi par bat ba yebanite pe. Nakata Kinshasa. Mais ce que congolais yebise likamba ya tuti ndenga kolenga o. Yebise congolais likamba kombo ya tuti. Et la moyenne de comment on commet à pourquoi congolais à zako lala la combo ba congolais nyon sauter ba congolais nyon sauter ba congolais mosusu ba zako lala na ba combo combo à tout ba la moki la combo à tout 5 millions pamba ya ba tout tala ndenge ba kangi biso ba kangi ba congolais na na kingo congolais ko respirer congolais ako lala na combo à tout azoko la moka na combo à tout. Mes chers amis, tous ceux qui sont en Zamba, abattez la biso. Tout à la bilombe, ou yozako, bah ou yozako enlevé batu, boutou, boutou. Bah ou yozako beta batu masasi. Bah ou yozako bouma batu. Bah ou yozako le bate moutou, moussou, soit le bate zabouka lenga la biso. Tolingi to mouna vraiment après Félix. Pouvoir ou endengeni ne kozal. Batu an endengeni ne bakozal. Parce qu'il y aura vraiment un changement total. Jamais beaucoup moins qu'à Mende, jamais beaucoup moins qu'à Kamere, jamais beaucoup moins qu'à Bato et Bozo comme on a le collègue ministre, bah DG, bah donc bah jamais beaucoup moins qu'à Bangou les sous-sous-té. Bonsoir futur, Monsieur futur est là. En tout cas, merci Ming. Bonsoir futur, vraiment je n'ai pas d'accord à la talati, la zone mon hôtel n'a rien sur ça. Là les héros bien ils. Tapote émission de Konanga, tapote émission, ça de façon que tu vas quoi, belé, tous les problèmes. Ce n'est pas possible. Nana la moune batia, ba peureux ya boyete. Nana la moune ba peureux ya boyete. Congolais, zo banga touti, on dirait que. Oh, zoko tounye li kamwa. Oh, nanga tango a zoko ya na ba touti, ba koboto la biso Congo. Oh. Oh là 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 là. Vraiment mawa. Mawa. Ils ont que ça allait mousse mawa. Comment voulez-vous que Batumou Bimba? Tu crois que ça l'appelle bah, tu crois que ça l'appelle Batumou Makasite? Batumou sur Balimbis. Félix, Ndenga a zoko lela lela. Ah non, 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 non. Félix. Félix, Ndenga a zoko lela lela partout. Bah tout y baza 5 millions pamba. Les moussoungan a exagéré. Mais biso, tout ça a combien? Ce que tu sangisina bato, biso ba ou ba diaspora li banda. Ce que tu sangisina ba ou baza. Donc, tu crois que ça a combien? Recensement ya sur le soko salam. Kasitala ndenge nini? Ndenge to bangaka. Ndenge to lengaka. Tuti, ba tuti te. Ba tuti ba kuya koboto le biso mboka. Ba ndenge nanga, je vais vous dire une chose. J'avais déjà dit ça, na kasi aventure, c'est temps qu'on va s'arrêter une mission. Ba Congolais, ba zana à Rwanda, plupart, ba zako sala misala na kati à Rwanda, ba zali ba professeur, ba enseignant, na kati à Rwanda. Oh, nazo lo ba inventé, parce que nga moko nazaki na Rwanda. Ba Congolais na biso yo. Plupart, ce sont des Kasaïens. Ba oyo baza ba professeur, ba enseignant na kati ya Rwanda. Bokende na mboko, na Zambie, quartier Mobimba, ezali ya ba, y'a ba Congolais, baloba ka lingala kuna baloba ka petuluba. Na Zambie. Voilà. Tous zanginde leader. Leader tous zan aya azali pasteur. Monene ya Congo wana. Il faut pas, t'as les lois, bah, ça, qu'on dirige un boko, wana, et pas, y'a pasteur, oh, yo, ce qui pasteur, nani, wana.
Ako ya na Bible mikolo nyonso na butu. To sambela. Kimi ye kokota. To sambela. Mboka ni nyo bosibo monike. Basiba tonga mboka na Bible. Basiba kimi ye se kota. Basiba longa bitumba na Bible. Mboka nini? Israel tine loyo. Bako bunda. Israel tile loyo na Palestine. Bazako bunda tile lo. Me bandeko ya nzambe. Batoyo nzambe alobakite. Oyo nde peple na ngai. Oyo yebani nakata Bible. Lokola batinyo so babatanga ka Bible wana. Me nakata Bible. Batoyo nzambe alobakite. Sa se mon peple. Bazale ba, batuwa na batuwa Israel. Batuwa Israel. Me tile loyo. Basambe la kate. Nanu na moni mokolo mosusu bake yo toke nebiso yosu na stade toke neko sambe la poto tolonga bitumba. Jamais. Nanu na moni woba veye to sambe la poto ganye bitumba. Toke neko na stade. Bat nyonsu moya to sambe la stade to ganye bitumba. Jamais. Baso bete na masasi. Bande, bana ya nzambe. Bande ko ya Yesu. Mais pas la biso la minito na zoko loba oyo tata wana oyo ya église soki église nini wana mikolo nyonso azalaka na epaya ya epaya Félix. On va prier pour la paix, on va prier pour que Dieu nzambasa ni sabiso to gagner bitumba. On va jamais prière et tonga kamboka te prière et sili saka bitumba te prière et faire développer kamboka te. Merci mingi ndeko na futur. Tata wana Dalo asa azui Congo ese komi église ya Dalo. Église Congo ese komi église ya Dalo. Batu nyonso ya Dalo basala kana baza ba placer bango na ba Lubumbashi na ba Kindu, naba Kivu, naba Katanga, ba nini tout ce que, ba place, ye, Congo wana siko eza ya passer dalo. Me boye bisanga nini, mboka nini oyo ese ganya bitumba, na prière. Mboka nini oyo ese mi développa, na prière. Mboka nini oyo ese longa, nzala, na prière. Mboka nini oyo ese zwa kimia, na prière. Oh, le code de l'amour, le lot Félix a tiré sur le système, il y a que non. Tout ça, mais l'anzambé, continue à passer les colonies sur le stade de martyr. Ba pasteur, bon, il y a un pasteur na stade de martyr, ko sambela ke pona kimye kota na Congo. Kimye kota ka na prière, te. Ba pasteur, wana ba yebi sabiso ke. Mboka songolo pakala esileka bitumbe esileka po basambela kanzambe na Bible mobimba wapi oyo bakomake mboka moko songolo pakala ekende ko sambela zamba asalisi bango baganye bitumba ubye kimye kote na mboka na bango mboka nini oyo batu bayebisa biso ke non mboka songolo pakala botala ndenge nini ezali po na prière yango bozwa komona misala batinyoso bakomi na misala po na prière batonga mboka na bango po na prière babiseye po na prière bavion po na prière ba... non jamais ezalaka te ezali kolalisa bato ezali makambo ya lokuta il faut batu kosala musala mboka okende te na koyiba mbongo nyoso baza koyiba boye trésor public mbongo ezali te. Bongo soko ekoti bazinyonso, ekoti soki bazinyonso, kosalaka ba projet ya lokuta, ya ba million, ba projet nyonso ba sala depuis Frex sa kota, projet ata moko te esimba, projet ata moko te akende nango te oyo esili, yango oyo ba inaugurer, ezalite. Hmm? 300 millions, 500 millions, 1 milliard, Oh, bakeya on a ba fonds monétaire international, ba défi. Oyebi Kabila, Joseph, Daniel, tata oyo, Joseph, Kabila. Joseph Kabila ya mwana te. Joseph Kabila, ya mukolo. Tata wana akotaka na Congo. Abandi ye moko.
akutaka muse muse akutaka merci futur akutaka banyongo ebele mobutu atikaka muse afutaka banyongo nyoso muse afutaka ba fonctionnaire nyoso ba soda ba enseignant ba muse afutaka mbongo ya batwana nyoso fomu netera ye akuti aye et pas à Mouzé. Ah, il sait que non, non, tu as besoin de l'argent. Tu sais très bien que, mbok, on a bu, yo, et ça, qui n'a guerre, oh, boy, n'a boy, tu as besoin d'argent. Voilà l'argent. Mouzé a boy. Mouzé a boy, y'a qui a le bic, non, non, j'ai pas besoin. Congo, et ça, n'a bon, ou y'a qu'au sacanaté. N'a ça, besoin d'un bon, on a binoté. Mouzé a le bac, n'a ça, besoin d'un bon, on a binoté. Congo, yé moko azana mbongo ko sakana. Effectivement. Tan nyonso muza salaka, afutaka ba fonctionnaire nyonso. Na ba arriere, o mobutu atikaka. Ba policier, ba enseignant, ba fonctionnaire, ba tu nyonso ba zwake ba mbongo na bango. E mbongo pe emataka mbongo ezaki emati. Franc Congo, Isaaki ya makasi. Muza kende kozwa nyongote. Mwana o ya mukeo ya tiki biswa e Joseph. Joseph atika kimbongo combien? Asaki na nyongote? Atika ki 6 milliards ou bien 4 milliards. Atika ki Congo na nyongote? Mais le lot ozawa. Bokende kotuna nyongo yo siko fonds monétaire aya a boaki ba million ba milliard et kende wapi Félix Akeya wa sengi non nazana projet à 145 territoires projet à 5 ba pesi mbongo na fonds monétaire international mbongo ne kende wapi parce que na ba territoire mususu 145 territoires ba mususu eza oh là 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 Souk le lo ki. Ba pesi Félix Mbongo ebele. Pour un projet à 145 territoires. Eza wapi. Ba tongi wapi. Mbongo ebele. Pour un chile gelou. Mbongo eke wapi. Ba mbongo nyonso ya ba kredi oyo. Ba pesa ka Félix. Ekenda wapi. 5 ans ya pamba. Tala ba ministre à Félix. Ce sont des millionnaires. Il est beaucoup milliardaire. Mais comment des gens comme ça? Mais t'as là, si quoi, au côté, il y a développement, il y a mbok. Vie sociale, mawa. Vous savez très bien que, à tal et l'eau, il y a insécurité, il y a un kati mbok. Pourquoi? Parce que, Kozanga organisé police nationale. Dès qu'on a futur, n'est-ce pas? Tant qu'il n'est pas, il n'est pas. Le loyo, Joseph Kabila a tongi kingakati. Ndaku kabakate, ndaku nakata kingakati, ya somo, ya munene, et ya, ezan a 4 niveaux. Mais le loyo, soki Félix a longo pouvoir, a go vanda wapi. Ezan y preuve, ya go la ksabino, très bien que non. Ti po an azan a banda, po na yezu, ezan ke soki a silisika a pouvoir na ye, a kati mikili a ki? Ça, son biba ndako partout, na ba miki, na Belgique, na France, na ba, kuna y pa ba arabe, kuna. Mais Joseph Kabila, atonga ndako na kati a Kinshasa, na Kingatati, ndako moko ako sakanate, 4 niveaux. Joseph Kabila, a keko fana na mikilite, a keko fana ni le par. Atonga ndako na yena ki na Lubumbashi. Atonganda kuna ina kina kinga kata zana 4 niveaux. Ndaku wana soko bozo kumona. Soko mwene ndaku wana ya tatawa na kinga kata. Atongakamba kata ya ndaku. Soko bozo mwona ndaku ya Kashamata na Lubumbashi. Mimbo kukamwa. Don vetri mtu asala katrebe keno. Nga ina kovanda na Congo. Soki na sisi musala na ngayi kibo president. Na kovanda ka na Congo. Na kovanda ka na mboka na ngayi. Buke na Kashimata, bota la ndako ya Joseph. Kinga kati obozo koyoka kinga kati wana. Bota la ndako wa kinga kati. 4 niveaux.
Mais quel est ndako? Bande konangai. Si comme toi la Phoenix, a sali plus de 5 ans. A kofanda wapi soki musala na ya ki président. Parce qu'a kofanda mongali matin. Si pas a kofanda wapi ndako na ya zawapi. Les accords, c'est très bien que ceux qui l'ont moussa n'aient ici, à Kandi Bissakakei. Mais pas, il y a ça, sombi, sombi, banda, qu'on a eu à Govanda. Donc, c'est pour vous dire très bien que Bande Konanga n'est pas tout ça, qu'on kende. Situation, comment voulez-vous que ceux qui ont dit Kinshasa, bah, image, à Kinshasa, n'aient pas besoin de la bah, émission, à Bango. Mais au commun, que mais c'est conscience il y a battu les alités. Aux imboka au lobby qui n'a pas bongi samboka. Bah poubelle partout, bah balabala nyons, ma boulou, bah balabala les alakaté na Kinshasa. Ceux qui na Kinshasa, bah balabala les alités. Ce qu'on a pour ma province les amis. Ce qui n'a Kinshasa, balaba les alités. Toke ne kune zaye pae pae. Bande kuna ngaye. Kinshasa wa Congo wana boza komo na wana. Congo e zanga avion moko. Nde kuna nga futur. Mboka loko la Congo. E zanga avion. Rwanda. Rwanda oyo. Rwanda oyo. Azalaka na bitabe. Après na mbongo oyo, bazako yiba na Congo. Rwanda za soki na 300 avions. Rwanda za na accès ba avion ya ba Rwanda ezako kota na New York, na États-Unis. Ezako kita za na ba norme nyonso lelo yo ezako kota Europe, lelo ezako kota na États-Unis. Société ba Rwandais, bazako, mais bango ba zimbongo wapi. Atako lelo ba lebiki, ba yiba ka ba minere na biso. Mais mbongo ya ko yiba ba toana bazana, très intelligent par rapport à nous. Très intelligent. Avion ya ba Rwandais, zoko ya na États-Unis. Biso to zangi ata avion moko. Bato yo to bandai ko finga ba oke bato ya ko konda bato ba Ethiopien. Ethiopien baza bato moko baza na ba avion na o ya somo somo o ba Americain baza kanango o ba Canadien baza kanango ba avion ya somo wana. Et Ethiopien ezoko ya ti na Canada ezoko ya ti na États-Unis d'Amérique. Ezako ke Europe mobimba. Ba Ethiopien to bandai ko seka to lebi ke bato na ba e pa na bango bazanga kabilo wa kolia. Ba konde soki ile kala tuba deko finga batinyo soki. Tala ndenga konde loko la Ethiopia. Mina mwa aleluya. Ere Ethiopia eza ko tambola na Europe mobimba. États-Unis mobimba. Eza ko tambola na Afrique mobimba. Mais tala mbongo biso. Ba minero tozana. Talaba mbongo tozana. Il faut que pasteur Dalo aya ko sambela ponzambe a faire développer Congo. Il faut ba pasteur ba kena stade de martyr bala na kuna et ba sambela butumo bimba pona Congo et la muka. Bande kona ngai. Nous devons quand même raisonner. To vendre les moussoubo, to vendre tout canis historique. Ah, ni nyango, ils a qu'au salé, biso ba congolais. Zamba, pesi biso, kabakata yamboka, tala mounene. Tala kabakata yamboka, tala kabakata yamboka. Mais toujours, mboka ngo pepa mbate. Mboka ngo ba minere bebo. Bat, monde mobimbe za qu'en vie Congo. Bande konangai.
Mboka lokolo Congo wana tozanga avion bande ko nangai. Mboka lokolo Congo wana tozanga train. Train. Oh tozaka ya kala ko ya ko kena matalité, totika na matalité. Ya train urbain, ya ko longa na comment on appelle ça? Na gare centrale wana ti na Kinshasa. Train oyo. Mboka lokolo Kinshasa wana babis oyo bis. Avion moko 30 millions. Mais quand ça dit wana ayibi 1 milliard quelque. Soki batu balobi babali plus de 1 milliard. Mutu moko azia en kabo ya fanda comme mikolo nyoso ko bali sabana na ye moko azo ko bina musique ako me la 20 aza ko seka. Mais ça c'est que le pays ça. Vous imaginez? Vous imaginez bande ko nangai? Tout ça battu en dengue nini? Tout ça va tu en dégainer. Tous au cocaté. Pasteur Dalo, ayaka mikolonyo soko sambel. Ba pasteur ba kenda kana stade de martyr Boutoumoy. Vraiment, siko tolo banini. Mboke ezoko kendeti siko ti wapi bande konangai. Toko kendeti boyeti, toko suke pai wapi. Batu bako kufa na nzala. Batu bako kufa Muto ako kufa po amelima ite. Muto ako kufa po alete. Muto ako kufa po ngunge suye. Muto ako kufa. No. Je crois qu'il fait déjà tard. Tozalaki 1500 personnes. Tellement qu'il fait déjà tard. Na poto déjà baninga basse balali. Parce que ah oui, pas en bisou toza 21h. Veut dire que na poto baza ba 3h du matin, 2h du matin. Kinshasa me même à 4h du matin, batu basse balali lali. Attends na mboko tozali 21h, batu basse balali pour que le lobby na tongo bazo kenemisala. Na retenir batu ebele, mais tozalaki quand même ebele 1700 personnes. Tozalaki en direct. 1700 personnes. Pour les katana qui libosso na mona ki tozaki, tous to komaki déjà na ba 3000 avant nini katana. En tout cas, mes chers amis, monsieur Futur et les autres baninga nzambe azala na bino pa bino bozali, to senga kaka nkolo apesi biso makasi to mona ndenge nini Congo e kobongwama na ba oyo bakambi bakoya na bambulu eza koya. Totala ndenge bakokamba, totala ndenge nini bakozala na mboka po Congo, ils ont mérité mieux. Tout ça qu'on mérité Banzela, tout ça, il nous faut des avions, pas avions, des avions. Bah train, et qu'en d'accord, la matade, il n'y a pas de cala. Et qu'en d'accord, bah train, bah métro, et créé, y'a malokola, bah sénégalais. Les lots, ceux qui ont créé dans le Sénégal, bah ça va comme il y a un métro. Ceux qui ont créé dans le Sénégal, c'est, Montoyo, Makissal. En tout cas, bah, toi, maillé, les basali. Macky Sall a lobby, que bon, voilà, n'a bomi Sénat. Macky Sall a bomi Sénat. A lobby, que Sénat, ils ont un moussalaté. Bon, gognon, c'est à Sénat, n'a qu'au sala, si koyo, métro public, pour banambo, kaba tambola, kaba za la facilité, y'a qu'au tambola, ka, transport, ils ont la pépélé. Bah, bomi Sénat. Mais, pas la vie sur Sénat, moussala, on y. Présent, Sénat, ils ont à $500,000. Ce que tu l'as dit, c'est un peu. Bon, on y a un salaire, il y a un na Sénat, na Parlement, na Conseil, na Exécutif, na Présidence. Mais wapi mbongo eko tonga mboka. Bango moko bango na baza komika bolola mbongo, kuna dikolo. Mais wapi mbongo eko tonga mbongo eko tonga. Bango basalaire ya kabakata, même temps baza koyeba pelisusu. En tout cas, Zambaza la nabino et bipa et nyon subito bozali. Tosanga kaka et paye en kolo.
aba kisela biso mikolo ba oyo bazangi kolia na eleko kolia lelo yo nzamba pesa bango eleko kolia ba mela lokolo ba biso yo nzamba pesa biso mwa chance tozanga ke sika kolia te tozanga ke eleko komela te tozanga ka quelque chose na poche te tozanga ta mutu ka kotamba na ngote tozanga ka comment qu'on appelle ça tozanga ka sika kolala te mais nzamba sala de façon que ba oyo bazangi eleko komela ya kolia apesa bango totala kaka Kongo na biso ndenge zako kende tuki ba oyo bakoya bakobongisa po bana mboka basepela balia ba donda na mboka na bango nzambe apesa bango. Au revoir, à la prochaine.